Nazali komonaka bato mosusu bakolubanaka te, kasi bazali bana Papa Simon Kimbangu. Mawa. Moto wana bokolubanaka te, kopesana meme mbote te, kasi bozali kimbanguiste. Ezali niongo. Ezali niongo. Bolingo ezali likambo moko monene. Yango totiaki yango liboso. Soko bolingo ezali te, okotosa noyo mibeko te. Soko mpe ozali na bolingo te, okosala mpe noyo mosala te. Yango wana nde totiaki bolingo liboso. Donc esenge na yo tata, yo mama, obengami ete mwana Papa Simon Kimbangu lelo le 23 décembre 1990. Soki ozali na moto oyo bokoyokanaka te, luka nzela. Luka nzela mpo ete boluka kaka nzela mpo ete baoyo bazali na bango bato ya lingomba te, alingi na ye kozala na yo camarade te, likambo te. Kasi soki oyo oyibi ye te, bokozalaka nde na likambo. Ah, soki bomonani, bolimbisa ngai mpamba te tokoyokanaka na yo te. Limbisa ngai, banda lelo ngai nazali likambo na yo. Mpe soki oyo akangi motima na ye, wana etali yo. Kasi yo mwana Papa Simon Kimbangu, nakanisi ndenge tokozalaka na Papa Kulutu na Papa Mbanza na ngai ye.